yokela biso mawa eloko nini tokosenga lisusu makila na ya talo oyo sopaki mpo na biso toza na moto mosusu te yoka libondeli na biso epai na yo po ete yo mobikisi yo mosungi yo nyonso na biso kotala mabe na biso te yokela biso mawa biso tozali basali na yo yokela biso mawa biso tozali bandimi na yo yokela biso mawa ya Yesu yokela mboka mawa likambo nini esilaka te lisumu nini ebimisika okolo oyo koki kolimbisa te a Yesu nanga biso bamama na yo lelo tokolela po toboti yo toboti mokili yoka mawa yokela biso mawa loko ezali kokoto na yo toza na moto mosolo Nzam eko kita kona nguya eko vanda kati na mitaba ndimi na yo puna koyeba ko kango na bango ko pesa bango pe kimia libela na tikinyo so kati maboko na yo nazala ko ni mete moko lelo ndingi babele mepe no kona nguya o nyonso koleka moko lelo ezala pona lokomo na yo yona tikimi kuma nyonso kati maboko na yo na ndimi solo Yesu Masia ndingi mo muno asenge pe no mwana Nzam yo siliko ka kolona nguya pwete to yembela ki onzemba lokumu to bela ki molimo no mosam lokolo bongina lokumu mwana Nzam na ndimi solo kona nguya osiliko kita mobimo mwana Nzam katna ndako na Nzam ete yomoko kamba kona nguya misalo ko sama kolelo katna nguya molimo mosam kotika libota note kona nguya tozali ba instrument pa mwana Nzam kasi yondo utiliser biso kona nguya puissama mwana Nzam ete maloba kolona nguya eko bima kata biso mwana Nzam ezale utina bokonza likolo weko yeba ko vanda mwana Nzam kata na mitema bandimi na yo pona ko yeba ko buka mwana Nzam mabanga nyosa kilo wezeli ko esa mitema makasi kata bandimi no mwana Nzam batosa maloba na yo te balanda yo te mwana Nzam basalela yo te balakisa bolingo misana yo te yango mokolo ko na nguya malobe ko mamokolo mwana Nzam ebi mwana nguya molimo mosam eba ko panza mabanga wana nyos ebuka ba miango wana nyos ete mokolo ko na nguya lokume matana mboka na yo na tinyoso kati maboko na yo na limia solo mokolelo Yesu ba munokolo na nguya ope bavenda bandako mwana Nzam yo pona ki bango kona nguya basala ka volonté mwana Nzam esike zomi moko na moko na limia solo kona nguya molimo no mosam esunga mwana Nzam epesa bango kimia ilaka kuki kona nguya oli bota bayoka kama loba na yo yango na pesi elako na maboko na yo tikete molimo no mosam kona nguya elata baombu no mwana Nzam oba kosakola sa malam kata nguya molimo mosam pe bandimi no nyonso oba zena bandako mayele makanisa bango nyonso ba pesa ngo pa na yo ba yoka nino yo ngo mokolelo pweto te ya bango mwana Nzam pwete maloba no kona nguya ezali mwinda monene na nzela na bango kona nguya pona babunga te mwana Nzam batele mangwi mwana Nzam pona bayeba kwena momeka mwana satana te pela moko Yesu Masia liloba zalaki kat na yo yango longa ki satana na komeka makona nguya na tinga skat maboko na yo ngola makilane batele libota na yo lelo bikino waseko amen amen
Yesu. Betela Yesu maboko maboko esike zo miona ndako milolo pwetelelezeli mokolo monene. Mokolo na Yahweh mokolo na ngolu. Oyo Yesu masi andimaki kotika kit na bokonza likolo ko kitananse. Pwete ako bunda ne kurusu na ntina na yo. Ete yo zwa kimia. Ete yo zaleki moto na mpasi. Ozaki na esclavagisme na boko na satana. Bo umbu na boko na satana. Ya kia ndimaki. Asala misala monene kurusu. Abunda mpwete. Boloko wane zala ouvert na ntina na yo. Ete yo zwa liberté. Ozwa kimia na makambo nyonso. Boyoki yango. Yango esike zwa mina moko na moko betela nanu Yesu maboko pwete abongila lokumu. Amen. Bana nzambe maika ko baksezalite ngonge koki. Oyo moko na moko ayoka katoli. Nango esike zwa moko na moko kamata buku na yesantu. Pona koyoka maloba nini nkola ye nango moko lelo. Amen libota. Toli na biso moko lelo. Ezali bongo na mokana ya ba ebele. Tona français ba hébreu. Chapitre 9. Verset kotanga bongo ezali 13. Bongo tokosukisa na 14. Hébreu. Chapitre 9. Verset 13. Tokosukisa na 14. Na kotanga na kombo na Yesu. Mpwete soko makila na bangombe. Na bantaba. Nako mwangisa na mputulu na moto na ngombe mwasi. Ekobulisa ba bebi na motindo na mpeto na njoto. Makiliana masia. Oyo amitombola kiye moko njoto. Ejanga kilitono. Epaye na njambe. Pona nguya na molimo na nseko. Makoleka kopetula. Masosoli na bino na misala. Na kufa. Pona kosale la njambe na bomoi. Boete. Amen. Na kotanga lisusu. Ba Hebele. To Hébreu chapitre 13. Verset 14. Poete makiliana bangombe. Poete soko makiliana bangombe. Na bantaba. Na komwangisa na mputulu na moto. Na ngombe mwasi. Ekobulisa ba bebi na motindo. Na mpeto na nzoto. Makiliana masia oyo. Amitombola kiye moko njoto ejangi litono. Epaye na njambe pona nguya na molimo na nseko. Makoleka kopetula masosoli na bino. Na misala na kufa. Pona kosaela njambe na bomoi. Boete. Amen. Kutanga bongo na français pona baye. Bayoka lingala malamu te. Hébreu chapitre 10 verset Hébreu chapitre 9 verset ya kotanga ezali 13 bongo tokosukisa na 14. Car si le sang de taureau et de bouc et de la cendre d'une vache répandue sur ceux qui sont souillés sanctifie et procure la pureté de la chair, combien plus que le sang de Christ, qui, par l'Esprit éternel, s'est offert lui-même sans tâche à Dieu, purifiera-t-il votre conscience des œuvres mortes, afin que vous servez le Dieu vivant? Amen. Santu, santu, santu. Nzambe tata mozina ngoya nyonso zalaki ozayipozala seko na nseko. Santu, santu, santu. Nzambe tata mozina ngoya nyonso zalaki ozali seko na nseko. Santu, santu, santu. Nzambe tata mozina ngoya nyonso zalaki ozayipozala seko na nseko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yawe na bibele moza saliko na nsetika comme de kumisa pe santo normal. Tuzonsi matoi na mboka ndo tata na lokumu ya mwana Yesu Masiya. Na bolingono monene ya solo talo batela kilibota no kata mabondi lipo kumisa na ngongo mwana nzambe. Wezale la kaba yoka tolino mokola lelo. Tonimia solo kona nguya ndenge tanga mokola lelo yokolata baomu no kolona nguya. Wezale evangeliste ni za prophète okolongo na tete malobe za kolukate mwana nzambe. Yomoko utiliser bango puissamment malobe kumakata na bango zele ute pa no poete ba pesa bo sosuli kata libotre mwana nzambe. Na tike la ko kat maboko na yo
bandimino nyonso sike zoe moko na moko kona nguya ezana bandako bisika ndenge na ndenge makanisi na bango nyonso mayena bango ezalese epai na Yesu Masiya oyoka nini obombeli bango moko lelo kima bolingo ne batela libota na yo kino bwaseko amen amen boboto na komona Yesu bana nzambe tokobandela kotanga makomi pona bayeba monaki malamu te to bayepe bazana ba Bible te tolina biso moko lelo na lingala ezali bongo na mokana ya ba ebele tona français Hébreu chapitre 9 verset kotanga bongo ezali 13 tokosukisa na 14 na kotanga na komona Yesu poete soko makilina na bangombe na bantaba na komwangisa na mputulu na moto na ngombe mwasi ekobulisa babebi na motindo na mpeto na njoto makilana Masiya oyo amitombolaki ye moko njoto ejangaki litono epai na Nzambe pona nguya na molimo na nseko makoleka kopetla masosoli na bino na misala na kufa pona kosalela Nzambe na bomoi boye te. Amen. Moko na moko kanga buku na yo santu esike zwami yo distraction zalate maele no makanisi no nyonso bele misango epai na nkolo oyokani na ye nango moko lelo na ntina na yo libota. Amen libota. Maloba oye ye mpona banani e pona bandimi o babenga bi bandimi mondimi azali nani azali moto oyo andimeli Yesu Masiya oya yambie lokola mobikisi na ye oya andimi ete ya solo ye wana tinda maki akufaki oyo asekwaki na ntina na ye wana nabengami mondimi oya kolandaka matambe na ye oya kolanda mibeko na ye oya kotambola na boyengebe na ntina ete ya sepela na ye wana nabengami mondimi. Amen libota. Amen. Pona nino ndimeli Yesu Masiya ezana ntina soko ndimeli Yesu Masiya ezana ntina bana nzambe pweto sosoli ete ya solo yenda tinda maki yenda zali motinda bina ntata ye moko moto mosusu te atinda maki na ntata yawe ete yana mokili aya kokufela yo na ntina ete bondeko wana to alliance wana oye katanaki yona tata eya kozonga lisusu nantina ete tango zali kobelela tata tango zali kobondela ete tata na nzela mwana Yesu Masiya ayoka yo pa pesa okimia. Amen libota. Pona nini ya yaki pona nini pase kotaki paso ane zalaki nantina ete bandeko na bino to bakoko na bino na ntango na kala o babengi na jardin Eden Adana Eve engebe na masumu o basalaki na mabe basalaki yangwana mpase kotaki mpase wana memaki kufa na yangwana alliance wana to bondeko wana relation ezaki bangona tata ekatanaki pela moko yope relation wana ekatanaki pase kotaki pase wana ngeme memi moto na kufa pase wana memi na mikakatano makambo ndenge na ndenge pase wana memi na bato yango bazosala masumu makambo ndenge na ndenge yango moto akoma mosika na Nzambe kasi tata na bolingo na ye alobi te bekelamu oyo nali kotika bango te bakufa bayoka mpasi lokola lingi yo moto ete moto zala na kimia moto pambwama ata kolelo lali mpongi molimo no ezonga epai na ye okumisaka ntango nyonso ya lingi bongo alingi te oyoka mpasi lokola lingi yo yango alukaki solution alingaki azongisa bondeko na ye na yo moto ayaki na banzele bele na baliance bele asalaki na bato ndenge na ndenge na ntina ta récupérer kaka moto bondeko wana zonga yo moto zwa kimia yo moto olonga na nzela masumu oleka na nzela mpasi olonga na banzela wana nyonso obele mampene na ye na ntina to zwa kimia. Amen libota. Ayaki na baliance bele moko na moka yebi eza na période ya Noa ayaki na alliance wana abaki na Noa lobana bato balonga na mokili batika masumu babele mepa na yo bakota ba esika na yo o esika bakozwa ba instruction malamu po babiki sama moko na moka yebi yango ayaki na alliance bele banzele bele
tina periode ya Moïse o apesaki alliance yaki na nzela mibeko o apesaki mibeko na ntina ete bato botambola na mibeko wana o bakotosa mibeko wana bakopusa mpe na Nzambe bakobika bakozwa kimia amen libota kasi ezalaki suffisant te pamba te mibeko wana bato bani kotambola bani kokwea ntango nyonso lelo kosala masumu akoye pa Moïse akoti na tabernacle kesika pazali kolela mpe na nkolo kotuma mbeka tango moto asali masumu akomi suye akomi mbindo akoya luki ntango mosusu sacrifice o bande koya nango ntango mosusu akoya na mwana na mpate akoya na ngombe akoya na meme akoya na bibwele ndenge na ndenge banyama ndenge na ndenge akoya nango présente pa Moïse abi na asalaki masumu yango na ye na ntina te natuma mbeka na ntina na nyama oyo makila wana olela mpe na tata po apesanga kimia amen libota pe bande kosala mabongo kasi ezalaki suffisant te pamba te sacrifice wana ya banyama ezalaki kaka kopetola moto na nzoto oyoki lobiko charnel kasi spirituellement bato bazalaki toujours na mpasi bayaki na kimia te pamba te domaine spirituel eza ne présence ya Nzambe amen libota présence ya Nzambe ne mtebi kopesa kimia na molimo na yo atako na musuni opetami mais soki molimo neza na kimia te eza eloko mpa pamba amen libota pela moko bango bakoya basali basacrifice wana bazwi mwana na mpate bakati makila wana bakopakola moto oyo asalaki lisumu po eta petwama bani kopetwama kaka na banzoto na bango bakozwa kimia na banzoto na bango so malade ezalaki bakobika na banzoto na bango kasi milimo na bango ezalaki na kimia te amen libota domaine wana oyo ya molimo ezali nde pa na tata esengela intervention ya tata amen libota po ete bampate wana nyonso lokola esalamaki na maboko na bato esimaki na maboko na bato ezalaki biloko ezalaki na belevage na maboko na bato ezalaki mbindo ebali kopesa vraiment suffisant kimia te bana Nzambe kasi esengamaki ete tata luka solution ete solution wana oyo kotindama aya makila wana kosopana ezala makilo ezalaki mpeto oyo kobikisa yo ezala na mosuni pe na molimo na yo amen libota yango alukaki solution alukaka lobi te esenge na tinda ne nga moko na kita na mokili lokola Emmanuel Yesu kati na bato yango atike kita bokonde akitaki nzela Yesu Masia est-ce que sengo ezali amen yango tata kitaki na nkombo Emmanuel o boloki Nzambe kati na bato yende Yesu Masia akitaki ayaki asalaki mosala pe na suka makila na ye etangaki na ikulusu makila wana yango ezalaki très important po ete makila wana ezalaki sacrifice monene ezalaki makila moko ezalaki sans tâche oyo eutaki pa na tata eutaki pa moto moko soki moke te ezali Yesu Masia atinamaki pa na tata directement pa na tata yango ayaki na mokili kasi oyo ezalaki pa ya Moïse ezalaki biloko oyo ezalaki na bajardin bato ebane kouta na misala na bato na baelevage ya bato na bisika ndenge na ndenge ezalaki de mbindo kasi wa Yesu Masia eutaki pa na Nzambe euta pa na Nzambe ezali mpeto makila wana atako esopanaki ezalaki mpeto sans tâche amen libota est-ce que c'est ngezali alléluia amen yango bomoni Yesu Masia yaki oyo azalaki na lisumu te azalaki mbindo te azalaki na mabe moko te yango makila wana esengamaki esopana sacrifice ya makila wana esalema na ntina ete yo moto ozalaki na mpasi okomaki mosika na tata alliance wana ezonga lesunata na tata bondeko wana ezonga sunata na tata ete rapport na tata ezala malamu est-ce que esengote betela na Yesu maboko haleluya amen yango Yesu Masia andimaki ayaki na kibonzambe nyonso azalaki na lisumu te azalaki mpeto asopaki makila na ye boyokaki ne kulusu esika pi agangaki nyonso ekokisamaki amen libota yango asopaki makila na ye makila wana ne ya talo makila wana tango yozali kobelela ngo tango yozali kolela tango yozali kobondela ozali kolela
makila wana yango ezali ko sala misala ezali ko kitangolo kati na yo ezali ko petela yo ezali ko kangola yo ezali ko sala deliverance kati na yo amen libota amen eloko mosusu te bana nzambe atindaki moto mosusu te kaka Yesu Masiya o azalaki mpeto malgré Moïse asalaki ba tentative mingi na kozwa bibwele banyama ndenge na ndenge kokata kosopa makila wana kopakola kosala ba sacrifice ndenge na ndenge kasi ezalaki suffisante poete makila wana ya banyama wana ezalaki mpeto soki moke te malgré batu bani kopetwa na mongo ezalaki kaka na mosuni mais molimo ezalaki domaine esengeli tata asala intervention amen libota yango tata asalaki intervention kotinda Yesu Masiya yaki makila wana sopanaki amen libota makila wana sopanaki yango makila wana mokola lelo yo osikolami mokola lelo obiki na makila wana mokola lelo ngolu na kolimisa masumu ekiti na nzela makila na Yesu amen libota est-ce que sengo ezali ondimi ya solo makila wana yango ezali kopetola yo ondimi ya solo makila wana ezali kokangola yo ondimi makila wana yango ezali kopesa kimia haleluya amen makila wana eza sans tache eza mpeto eza na lisumu soki moke te amen libota yango bomoni litena biso moko alela amen libota yango bomoni Paul alobaki na ba Hébreu alobi na makambo yoki moko alelo alobaki na bango nini so botana na 13 na Hébreu chapitre 9 verset 13 ya lobi na bango mpwete soko makila na bangombe na bantaba na komwangisa na mputulu na moto na ngombe mwasi ekobulisa babebi na nzoto na mpeto na nzoto amen libota yoka alobi tala soki makila o ya babwele ya banyama ya biloko ya mokili banyama bameme bangombe makila wana soki ya solo ezali kutu kopetola bato na banzoto na bango bongo na 14 yango boni makila o eza sans tache o ya Yesu Masiya o yemoka ndimeki asopa ngone kulusu o atumaki mbeko eza ya kitoko o eza nga sans tache o ezali mpeto o atumaki mbekani wana boni makila wana ekwa kopetola yo te epetola yo tina makanisi na yo tina makamunyoso ya kufa ezali kati na yo tina kopesa kimia te amen libota tala alobi na bango abime tala makila kutu ya bangombe makila banyama oya mokili kutu tala ezali kopesa kimia na bao nyonso bazali kosala sacrifice nango ezali kopetola bango boni makila na yawe oyo Yesu Masiya ndimaki ne kulusu atubambeka asopango boni makila wana ekwa kopetola yo te na bampasi na yo na minyoko na yo amen libota ezala spirituellement ezala charnellement pete oyo makila ya bangombe ebale kopetola kaka na mosuni mais na molimo te mais na molimo ezalaki domaine na tata longo yango asalaki intervention lokola atindaki Yesu Masiya ezalaki ne ye moko tata azalaki kati na bato ne boyoka yaki na lokola Emmanuel nzambe kati na bato yango yaki ye moko atumi nzoto ne wana mbeka makila wana yango ezopetola yo pe na mosuni pe ezopesa kimia na molimo amen libota kaka na kondima tango ndimeli Yesu Masiya ondimeli solo ete akufaki ne kulusu pe tato 54 bakufa ondimete ya solo zali mwana nzambe yebete obiki amen libota ezali kaka na domaine bino bato bondimeli Yesu Masiya amen libota nango ngolu wana ya makila wana oya peto yango wana ndeko sala misala kati na yo soko ndimi ya solo ndimi ya solo Yesu Masiya za mwana nzambe esko ndimi ya solo akufa kipona yo ondimi ya solo makila ne sopana kipona yo lokola makila ne sopana kipona yo yebete makila wana epetolote ekopetola yo ezala maladi no mwana nzambe zali kotungisa umeni ngongo molai kaka makila wana soko belele yango ekosala misala kati na yo bolimisi na masumu pe eza na domaine na ye kaka na makila wana bingole kokita kati na yo na ntinete bolimisi na masumu ezala kati na yo oyo andimeli Yesu Masiya amen libota est-ce que asoli ondimi Yesu Masiya est-ce que ondimi ya solo est-ce que kolande ya solo ondimi ya solo makila ne atal yango sopaki ngo pona yo
Soko ndimi ya solo betela na Yesu maboko maboko maboko. Hallelujah. Amen. Ezale loko mususu te. Abi makila wana bana nzambe. Oh ye moka tumaki mbe. Alobi eko petola même makaniselo même spirituellement makaniselo nyo okopetolama. Atako molimo ne zekina kimia te bana nzambe. Tango ndimeli Yesu Masia makila na ye wana ekopeso ki kimia. Oh nalala kampungi te mitu sendenge na ndenge makamdenge ndenge. Alobi bana nzambe. Tango yo kondimela Yesu Masia oyambi lokola mobikisi na yo ososili ya solo te makilane atalo asopaki mpona yo yebete makilane kopesa yo kimia okolala mpongi na kimia makambo nyose bana ikozala be shek bana nzambe kaka na makilana ye wana tangisaki na ngomba Golgotha lokola asopaki yango ezaki pona kopesa solution na ntina na yo bana nzambe yebete atako makambo ne bana ikosimba te ezalaki shek kasi na nzela makilana ye okozwa resiti libela na libela. Amen libota. Makila ne ko petola yo na makambo nyonso. Pena suka lobi yango wana oko servir nkolo, oko salela ye, oko kumisa ye. Poete moto asali malamu, o asali malamu, ya solo kotika ye, oko tika soki moke te. Tango moto asali yo malamu, apesi yo kimia, abikisi yo, atalisi yo nzela, alongoli yo na minyolo na bampaso zalaki nango bana nzambe. Na kanisa ko kangamane kulandaka yitango nyonso. Na ngobo kangamana Yesu. Mosusu tatindami makila moko te bana nzambe. O yebi ko bikisa yebi ko netola yo izaka kama makila na Yesu Masia. Makila mosusu te bana nzambe. Eloko mosusu te. Basalaki ba tentative mingi na ndenge ba makila ndenge ba utiliser. Mais rien bana nzambe. Mbeka ya malamu yangwane ezalaki sans tâche. O yebo ko Yesu Masia asopaki makilani na Golgotha na ntina na yo moto. Amen libota. Bible yo makilani ezanga tâche. Eza pena lisumu soki moke te. Tango makilani ekoti kate ne obana nzambe. Ozwa kimia tozwa kimia te. Okozwa kimia. Po ete za makilani moke tona na nguya. Eza na puissance. Eza na mbeba moko te. Eza na mapasi moko te na lisumu moko te. Eza mpeto. Tango evai na nzoto no ekoti kate na nzoto obeli makilani wana bana nzambe. Ekiti kate na yo epetolo te. Eko petola yo, eko fungula banzela na yo. Atako mikakata nango ezalaki ndenge ni bana nzambe. Kime kota te, eko kota. Amen libota. Boyoki yango, nebo kangama kaka na Yesu, bokene mosika na yete. Bozala kane butu na moi, eza na mpasi na bisengo. Ye moko nda ntinda maki pona yo. Ye moko nda zali mbeka na ntina na yo. Ye moko zali nzela na ntina na yo. Yenda yeki po ya kozongisa alliance na yo to bondeko na tata. Ete mokolola tako kufe kuti yo. Omona miso na nzambe. Boto na komona Yesu. Santo. Nzambe tata. Mozina ngo ya nyonso. Yozalaki. Ozali po yokozala seko na seko. Santo. Nzambe tata. Mozina ngo ya nyonso ozalaki. Ozali po yokozala seko na seko. Santo. Nzambe tata. Mozina ngo ya nyonso tata yozalaki. Ozali po yokozala seko na seko. Amen, évangéliste. Amen, prophète. Amen. Amen. Oboto bolingo bosembo na nkombo na Yesu. L'homme pour la présenter sous Jésus-Christ. Oh, il a fait trembler l'icolo, a fait trembler le puis a fait trembler l'ifelo. Peut-être à Bikisaka, à Petolaka, à Délivraka, à Longolaka Mabé, à Longolaka Mpas, Moussousa Zateye. Yango la zo senga na bandi butu lokola moyo. Beaucoup misakaye, bo sanju la kaye, bo bete la ke maboko. Même na banda, même na bana, même na misala. Kwete zanzambe ya solo. Azo délivrer batunani na makilani ya tabu. Semaine elekia wa ngola tatu la kibino. Kebande kuna bina kaleza la ki parent une fois. Sacrificateur akokota kuna akofongola ezipeli ya alfuana asopi makila po apaiser nkanda na nzambe elongola teme apaiser elembisa. Mais Jésus-Christ anga yena mukili ya se
Engebele na makila na ye aza kolongola mabe nyonso. Ya lobi ata masumu na ye komaki lokola ngola. Soko ye epai na ye akopetola yo. Akosunga yo mabe ekolongwa pe okozwa vi ya sika. Amen ngomba. Yango kola lobi ete bato balingaka nkombo wana te. Aza kofaire trembler mokili na likolo na enfer. Po ete soki moto andimeli nkombo wana ezali ouverture ya makambo nyonso. Eza délivrance ya makambo nyonso. Yango nkola azosenga na bandi butu lokola moi. Ozalaka na mpasi, ozalaka na mikakatano, ozalaka na difficulté, ozangaka eloko nini. Belela kombo na ye. Amen ngoma. Liasa 24/24. Ayoka yo alobi. Quiconque m'invoquera sera sauvé. Et dit qu'on le mette, moutuni so a beleni kombo na ye. Enga bele na makila na ye. Lobi qu'on a kati na yo. Eyate. Eko yape kula kupeto la pia kusunga yo. Comment moutou moussou soute? Okoko benga le kombo a prophète. Ta moussou téléphone répondeur. Kuna répondeur de zarakate. Réseau kuna pe zarakate. Alobi moutou lo kula moi. Pete bo konzuana e pesa miye. Intermédiaire la moutou na nzambe ezaye. Moutou moussou sazate. Ya moukola zo tatu la bino. Moutou lo kula moi. Bomi pese pa inaye. Bon lande moutou lo kula moi. Ako sikola yo pe ako petola yo. Na makila na ntalo. Jésus-Christ mokonzi. Po apesi bino kimia. Azalaki vérifier na batete aza moyen de ya solo. Judas après avoir voté que n'ambon et à tout quand ça la sima en tout cas na teki moyen de ben. Boyebi Pilate moi si ne penza moni na kati andoto ake boyebi sabitala. Tika ni kamba mubali wana asa penza moyen de ben poni kamuna moni na butu. Donc batu ba monaki ya solete asa moyen de ben ya solo azalaki na tâche azalaki na makinate azalaki le loko moko amabete ai atika ki likolo pe da sauver yo. Mundi nyonso oya kotie like epai na ye okobikisama. Yango moni kombo na Jésus-Christ balingaka yango te. Me bato akalakala basepelaki nango te. Me ba religieux basepelaki nango te. Oyebi boso na umelaki mbula na mpasi na souffrance na mikakatana. Me tango akutani na bantoma babitu ane loko kopeso te. Eloko kaka moko toza kopeso kaka lokote toko na komo na Yesu masi atambulaka. Atambulaki epesaki bagay na kati na bato. Bakangaki bantoma, babetsi bango fimbu. Bayebisi bango bomeka lisusu kotatola nkombo ya Jésus-Christ te. Bomeka lisusu te. Baye kofanda bango moko bakomi ko regretter babi mais likambo eyebani mokili mobimba toko sala ni nabi il faut to menacer bango bameka kotatola nkombo ya Jésus-Christ te. Pona nini? Jésus-Christ atikaki likolo akitia konase atangisi makila na ye makila wana ezo sikola bato makila wana ezo pesa bato kimia même otikali na monitu ya kokufa soko obeleli ye okozwa bomoi. Amen ngoma. Mais oyebi muyibi na kati de kulusu azalaki l'espoir soute pour na ye ezalaki akeka kalifelo te. Mais tanga yaki koyem sankolo ke non tango kozana bokonzula de lokanisa ngai mais abikaki azwaki ni bate atangaki ni bible o akutaki malongi rien ka kondimbe na nkombo ya Jésus-Christ lokola azalaki pena liwa kokota na lifelo obikisama moko na moko pona kokende molai te kangama na Jésus-Christ kombo mususu epesami na bato babika nango eza te ezaka komo na nkolo Yesu masia ya mkola ayebisaka bini kutu lokola moi yaza offrande mbeka Jésus-Christ aza offrande nzamba pesi pete bato babika pona ye kala bazako bingango holocauste donc réservé pour Nzambe o wane ezalaki bakotumba ngo nyonso ezalaki pour Nzambe. Jésus-Christ aza offrande pour na yo pete bozwa kimia pete bozwa esengo pete bobika pete bopambwama pete bosungama bokangama naye mpasi bisengo
nzambe mosusu aza te prophète moko te docteur moko te nkombo moko te kingandi moko te rien ka nkombo ya jésus christ asekwi aye na kati na mokili ya se avandi na kati na ekolo 6 litakolo ase ayebise bino bake kotie na basimetiere bakangi babino foto tia bamabanga po noki te baloba tomoni mais jésus christ asekwa oyebi ndenge bareligie basala bapesa bambulamata bapolisi wana basoda bapesa bango une grande somme d'argent mpo na nini batatula te ke jésus christ asekwa balobaka non baloba kaka bayekolo na ye baye kozwa ye bakee na ye mpo na nini parce kombo wana ezosunga kombo wana ezopesa lobiko eyebana na kati na bato te mais lokola bosembo babimisaka yango te kaka na même minute nkombo na yesu masi epanzali mokili mobima mpo aza nzambe bomipesa epai na ye botia eliki epai na ye ye alobi invoque moi je te répondrai eliki kolobi ete mpasi nyonso ozalaka na mbeto na yo soki obeleli ye akoya te ozalaka na balabala soki obeleli aya to aya te akoya ozalaka na du soki obeleli ye akopesa okimia engebele na makila nde ya ntalo oyo atangisaki mpo ete yobika makila ya seigneur eza bolingo na nzambe oyo akalakisi na kati na moto mpo ete yopambwama ntina omonaka meme na mosuni ozalaka na mpasi ozalaka na malade ozalaka na difficulté soki oye na église osangani na nzoto na makila ya seigneur yesu kristo azopetola yo ata bamikrobe aside ezali nkolo azolongola ata bacoronavirus ezali alongola to alongola te mais exemple monene tala bino koke mbula mobimba yango oyo mpona olakisa ete nzambe aza na kati na bino azobatela te malgré mwa koningana moke azosunga moto nyonso aza kobatela moto nyonso mpo ete aza nzambe ya solo bokangama na ye boyika mpeko na kati ya liloba makila na ye esombi yo esokoli yo parce que maître na bino ezalaki péché bokomaki besclave mpona masumu yesu masi atangisi makila na ye eza lokola ration asombi kosomba oyebi kala ezalaki soki oza muumbu mpo opesa makoki ya kosomba ifo ozala moto ya famille wana ndenge moko mpe na jésus christ atangisi makila na ye mpo asomba bino na maboko ya satan mpo asomba bino na boumbu na ye yango oyokaka makila na yo esombi ngai nkolo nakokende lisusu wapi makila wana esombi yo yango alobi ete bokumisa ye na banzoto na bino mpe ete bosombami na motuya bosombami très cher oyebaka eleki kutu mutuka no ozotambola no ongana azotambola na mercedes ya 1 million eza moins cher eza kutu eloko te bosombami na motuya donc eloko ya cher yango alobi bosombami na motuya bokumise na banzoto ya bino elingi kolobi ete banzoto na bino nanavanda kuna na kati yesu kristu yango alobi ete vous êtes sans maison nzoto na bino ezali tempelo na ye tempelo eza oyo te nde nzoto na yo ntina omonaka bato nyonso balandaki kristu baki bato mabe baki bato ya bosoto baki bato ya bokeseni me ntango baye na kati na kristu makila na yesu masi epetoli bango babongola mitema bazwa ligne ya kitoko tala kaka bango nyonso yesu ayeki mpona bato malamu te mpona bato mabe me ntango babeli yo kuna na bongo ya satan na kati na boloko obimi na kati na boloko nani asepelaka na boloko azali amen lingomba moto asepelaka na boloko azali mais non nyonso akimaka boloko parce que liberté eza te bozalaki na kati ya boloko na prison makila na yesu masi esombi ebimisi bino lelo bozwi liberté tala ntina kondimela yesu masiya oza libre lelo bankoko baza konyokolo bayaka lisusu bandokyo baza konyokolo bayaka lisusu bakima soki baye bamoni moto eza kopela nana bozongiso na kati ya boombo nana bozongiso na kati na prison yango kangama na kristo ntina omonaka soki ondimeli ye makila ne ezopetola yo bamaske nyonso ndenge ozalaka na mokili kuna oza na 25 ans ndele moto wana 70 ans na banzela makila na yesu masi epetoli yo na banzela nyonso elungwe loposo ekomi mpe bo ndele moto azopakola savon te
makila na Yesu masi ezo petro mutulo kula mo eza kosunga yo ba façon kama bo pakola kani molimo santu na makila nkolo ezo petro yo kanga bana yi bo mi pese pa yi asa nzambe ya solo bo yi kam tipo na kate doba bo tamula malamu bo tamula na lilobo na ye bo tosa Yesu Kristo asa nzambe na yo akotiko ta ko pamula bo to na ko na Yesu santo Yahweh mozilongo ya nyonso zako tufukami santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso zako dalise konanse santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso zako dalise konanse santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso zako dalise konanse Yahweh nako kumisi kwetu telebisingai otite beinanga ba sepeli kosunanga Yahweh Nzambe na ngai na beli kubisingai Yahweh luboni molimo na ngai longo lesikana bakufu osekwisi na bomoi etna kitabita te bino babula mina ye santo la yo na nzembo umisa nkombone na bule Nzambe kana na ye ekumula benta omoke nekolo na ye ekuma mikolo nyonso kolele kozana kutune esenkwe na tongo ejalenga makina malamu na loba kiteli bela ngalo kotelinga na te yana ngolno otemisinga lokola kwa makasi yo bomba kele no kala tusamaki Yahweh na biangi yo na boni le pena Yahweh te litomba ni na kufa na ngo soko penda vitalita tuleke kumisane yo ekosa kwani bana yo Yahweh yo kwa pona boboto Yahweh sungangai obomo ni kulena ka etela bina ukamona watu na kapula tsingesengo ete motema na ngiye mbele ezala emibili sute Yahweh Nzambe na ngai na kotona yo seko na seko santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso azala kodalise konanse santo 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 Yahweh Nzambe tata mozilongo ya nyonso azala kodalise konanse santo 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 Nzambe tata mozilongo ya nyonso tata yo ozalaki ozali kozala se konanse Évangéliste Jean-Claude Kilapi zongisa matondisima ya materne biso Alléluia, alléluia, alléluia. Okozina biso mwana Nzambe komona ekumisa makoso na esambi la mama. Oleki monene masi ya mwana moto ye kokona lelo mpona korapele libota no masi ya mwana Nzambe. Okolo ezali mokolo monene o moko na moko abetela kotolo abele maganitonga na yo akondelaka na ndako na ye mpona kozwa kolimbisa masumu masi ya mwana Nzambe. Yango ye korapele bango mokolo yango nde ezali nini masi ya mwana moto. Mokolo yango nde ezali mokolo oyo soki bakilana na talo otikaki lola okitaki na mokilo ya se omona ye badifficulté makambo ndenge na ndenge ezingelaki libota no masi ya mwana Nzambe. Yo okitaki masi ya mwana moto mpona kopesa kimia molimo lokola mosuni mokili etonisabaki masi ya mwana moto na molili yo lokolo ozali kole masi ya mwana Nzambe okitaki na kole na bana mokili oyo ya se mokili esepeleli na yango soki moke te abate makambo nyonso to ezala mokili masi ya mwana moto eza makambo mabe makambo molili oyo esepelisaka o soki moke te mwana Nzambe yango na bayengelaki yo nyango na mokili oyo ya se masi ya mwana Nzambe kasi ezali mabongisami oyo tata asalaki natinaki yo ozala mbeka natinaki oyo baondimela komona babingisama libe ya libela yango liboto masi ya mwana moto babingisa badibeli komona masi ya mwana Nzambe osika bakosoki bakete ye moyini masi ya mwana moto atoki na zuwa te badibeli komona yo yango mokolo na mokolo mobelema mpona kotongisaka libota na yo kopesaka bango kolembu kozongisaka bango nsima masi ya mwana Nzambe kasi yo ozali nzai malamu yo tikaka libota no batelenga na soki moke na lelo yo kopesa bango toli oyo orapele bango ete makilano na talo oesopene na mobali libota yango nte kopesa bango kimia yango nte kolongola maladika na libota na yo yango nte kolongola mikakatano yango nte kolongola basi ya kutu mibali ya kutu kolongola bamasi ya beya ekolongola makambo nyonso te ya mabe masi ya mwana Nzambe makila na yo masi ya mwana moto ekopesa kimia okolokola mosuni mpe mokolo suka masi ya mwana Nzambe akomona mboka na yo yango na masi ya mwana moto baakola balingami na yo babomi liloba na soki moke te mwana Nzambe okisai kolaka masi ya mwana moto atravers évangéliste na yo ezala mpe prophète na masi ya mwana Nzambe bayebisi bato osembo na masi ya mwana moto bana liyaka ndi esantu masi ya mwana Nzambe oyo otalaka makambo na bango mokolo Yesu bakola bango na moko eyenge beno masi ya mwana moto na likambo ne mwana Nzambe otika bango soki moke te wana makolo masi ya mwana moto osungaka bango na tina te basalela basala volonté no masi ya mwana Nzambe bikumba nyonso te na maboko na yo po bayoki volonté na maboko na lelo masi ya mwana moto okolo sosolisa bango ntango wana soki masi ya mwana Nzambe babelemaka na ntongo na masi ya mwana moto basosola ko babetaka tolo ete tozali na Nzambe aza na bomoi po azalaki mbeka mpona ntina ya bomoi na biso basobe makila na tolo ntina ya bomoi na biso yango na babola balingami na yo po baki volonté na maboko na lelo bamonisa yango na misala babanisa ngo na mitema na bango okola mokolo ezala
la graphique de mitema na kwa masi kwa banza ya kwa matendo biko mieza jua na mwanza be Yesu. ba la beko wa sio kaze ya wala nuna dini segi mokete kwa sio kaze pe obele ma ito na bule segi mokete sana kwa kusite bele masi ya mwana motoka na kwa mwana likota na masi ya mwana moto shea kwa masi ya mwana zabe na kwa sababu Yesu tu masi ya mwana moto yo ni kwa tiki biko mane sote na kwa wala masi ya mwana zabe ungela kana likota na yo kiko masego Santo, santo, santo. Não você não ganha só sempre pela segurança. Santo, santo, santo. E nós já ganhamos pela segurança. Santo, santo, santo. Sabe tata você não ganha só pela segurança. Alléluia, alléluia, alléluia. Cristo mo conto mo sa segurança como nem puta pessoa trama. Tudo se bateu no boca no tata lo com amor Jesus Masia. Na bolingo no ne ngo ba kala ki babule no mwana. Zam kat na tuli mo ne na tina makila no ngol no mwana. Zam tuli mi asore dara mo no ko no ngo ati ki mwana. Zam era prophète na ne se go na nga. Les évangélistes sont se battent no mwana. Zam tuli mi asore ba mo nyo so ko na ba lo bina pa no ko lo. Ete malugo wana mitero ba ni vanda ko no misala ko ko mwana. Zam ete ba do mo ko ba ma kwete makila no les adikata ba mo eziki ba mo mwana. Zam mabe mo ko ku ya no vina ba mo te mwana. Zam tikinyoso kati maboko na yo yete maloba o misala ko kumona kati bandiki na yo ngolo makane batra ni bota na lelo kwa siku upoto na kwa na Yesu baranza ya pamba mi betana na Yesu maboko oyo yosora zinga mina makila na Yesu betana maboko baranza mbebo utiko yo katoli ya mokolo lelo moko na moko alaina bozino nyonso na mesa mosantu ya rapa ya prophète na ngopona baeba monaki tolipa ezalaki te to bayaki na reta tolina biso mokolo to ko rappelango ezali bongo na mokana ya ba ebele chapitre 9 verset 13 pour to succès na 14 yango etato la wiki boye kwete soko makila na bangombe na bantaba na komwangisa na mputulu na moto na ngombe mwasi ekobulisa babebi na motino na mpeto na njoto makila na masiya oyo amitongelaki ye moko njoto ezalaki litondo epai na nzambe mpona nguya na molimo na nseko makoleka kopetula masosoli na bino na misala na kufa mpona kosalela nzambe na bomoi boye te amen Amen. Nansi moko na moko auti kolanda na bozindo nyonso za na mesa mosantu zala na kondima ete makila na yo wana sopana kipona yo kubanga keloko moko te tango so ndimeli Yesu Masia yeba etoza na assurance monene na vie na yo koleka ba assurance mosubo zwaka assurance ndenge ndenge zwaka na mokili oyo kasi assurance ya kondimela Yesu ezali motuya na nzela makila na yeza na kondimete ozili siko usikolami délivrance ye kat na yo na makambo nyonso kobanga keloko moko te kolenga te na bamaladi na makambo ndenge na ndenge kwete makila wana eza na nguya makila wana ezanga lisumu ezanga stash ezane na nguya yango ezimbi yo mokolo lelo ezali kobatela yo ezali kobundela yo butu na moi na maladi na yo atako cancer atako maladi ya covid atako maladi ya ndenge nini makila wana eza na nguya ko neutralize nyonso wana ondimi yango sana konimete makila wana oye vandika makila Yesu ondimelaki eza makila moko yango ezali kokambola kolakisa onzela koyeba kokundela tumboza na mona tete kwa kolongisa yo ete satana ayebi kokweso soki moke te sana konimete aussi olonga na nzela na makila na ye na Yesu nango kolopambola moto nyonso kimaloba moko lelo bokangama na Yesu olata nsinga na loketo za na ntina te kokele koluka soki eloko nini kosala basacrifice ndenge na ndenge kokela bandako ndenge na ndenge basala basacrifice eza na ntina te belela nde Yesu Masia lata nde makila na ye na nzoto na yo yango kotambusa ye kosikola ye kolongisa yo oyoki yango olapambola moto nyonso ayoki maloba moko lelo koboto na kombo na Yesu mayika kobakisa ezali te tokomi na suka ya lianga na biso moko lelo bao bayaki na badron kolo bokosana te ezala dime ezala bacotisation ya loyer baofrande bacotisation ndenge na ndenge boyeba esika nini moko na moko apesaka ngo
petango nyonso numéro ya compte ezozala affiché eza na lune en direct nini toza kosala boye eza affiché déjà moto aza na numéro ya compte te onote yango soki moyo obelema na ndako na nzambe eza te ozwi makoki na yo ezala ya loyer ya dume ofrande bacotation ndenge na ndenge osali virement na yo na ntina ete osaki te na banyongo na nkolo kola pambola moto nyonso baomona nzambe bokosala te na dimanche à 13h30 baomona nzambe nyonso réunion ezali po eske maloba molimo ezali na ntina na moto nyonso eshele nyonso tu kozanga te mwasi lokola mibali kobelema ndako na nzambe na ngonga 13h30 après deuxième culte nde réunion kozala maloba ezali mpona moto nyonso kolapambola moto nyonso esika ezwami yo dimanche moto nyonso azanga te oyo apesaki nkombo na ye soki osenregistraki bana nzambe vraiment tosaka koya na ndako na nzambe pamba te omoni nombre eza limité 15 personnes bandeko baza ebele baza na mposa koyame ntango yo kola apesi yo ngolu wana osenregistre belema na ndako na nzambe pamba te soki oye te vide wana eza malamu te ekwaki ndeko mosusu ta mosusu avai na ndako abelema mokolo wana yo osenregistre oye te eza malamu te ozala esengo mingi osenregistre mpo ye okumisi nkolo kola kosepela na yo nango ezala mokolo lelo vendredi epekisi moto te kobelema na ndako na nzambe osenregistre kobelema lokola momesano kola koyamba yo akosala no oyo nyonso ozala ngo mposa na ntina ete osepela ngeme na bisengeli na yo boyoki yango bayika kobakisa ezali te esika ezwai moko na moko totelemi na ntina kokulotire mokalelo santu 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 Sanbe tata mozina ngai nyonso ozala kozali seko na nse santu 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 sanbe tata azala kazali seko na nse santu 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 sanbe tata mozina ngai nyonso tata ozalaki ozala seko na nse oyo tosengi no tosengi te tosangisi nyonso kati na libondeli monene nkolo l'accepte de notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi, nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Mais ne nous fais pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Amen. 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 Alléluia. mokonzi yesu yokela biso mawa eloko nini tokosenga lisusu makila na yo ya talo oyo osopaki mpo na biso toza na moto mosusu te yoka libondeli na biso epai na yo po ete yo mobikisi yo mosungi yo nyonso na biso